Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Est-ce que ça va chez vous, mes amours, les abonnés de Bibiche Mbombo officiel? Merci d'être connecté sur ma chaîne. Si vous êtes là pour la première fois, n'hésitez pas surtout de liker, commenter, partager, sans oublier la cloche de notification. Et une fois que je vais poster une vidéo, vous serez avertis. Vous informer, c'est mon souci majeur. Installez-vous confortablement dans le mood de l'émission. Malobi News, et ont continué, car vous savez déjà, il y a beaucoup des audios du pasteur prophète de la nation, l'homme du pétage, Denis Lessi, solo. Aujourd'hui, Denis Lessi est pris dans le piège. Enregistrer Denis Lessi, pour lui, c'est un piège. Ça là qui est bon. Donc, je vais mettre aussi la vidéo de Denis Lessi à se expliquer, biso, et l'on connaît son qui piège. Et, n'a repris la bino conversation, nyonso ya Denis Lessi na soi-disant nganga na ndenge Denis Lessi azoloba bo kende pa ya mama Tina ayebi nde boko organiser loko na bandeko. Donc na mama Tina mwasi ya Denis Lessi yepe akoti na makambo oyo. Oh là là, c'est trop. Oh là là. Pasteur Kabundi Walesa alobi bato nyonso o bazoloba kombo na ye na ndenge ya mabe batie na croix balobi bazokunda badomo boye ba soki baliwo elandani. Pasteur Walesa déjà a livré Denis Lessi na bato nyonso balobaka mabe na kombo na ye na maboko ya Satana. J'espère que vidéo na chela kibino lobi bomona qui commente ce que église ils ont prié pour na pasteur Denis Lessi. Aujourd'hui ce qui problème est le pasteur Denis Lessi oye bake église ya pasteur Walesa ba livra ke na maboko ya Satana. Pourquoi? Parce que azoko c'est la mosali ya Nzambe makambo. Alors la vidéo wana on a zoché la bino boyoka bino moko conversation, c'est vraiment trop moulaï. Bon s'installer ya on a le barake non zo eloko komela parce que makambo bima na kati ya audio oyo conversation oyo pasteur Denis Lessi ya yeba kité que batwana kaka bango mo bakendeke pas pasteur Denis Lessi et pas pasteur Kabundi Walesa pona koyebisa ke en tout cas biso to lingi na biso te parce que bango bazo tinda biso to akokosa ke ba témoignage oyo to témoigna kaneza ya lukuta or eza makambo ya solo. Alors boyoka explication bino moko voya pasteur Denis Lessi na soi-disant nganga mokili compliqué mokili makambo. OK? Non bandana no kocha vidéo il y a prophète Denis Lessi azo démentir. Et puis na kotia audio n'est tellement moulay boyoka ngo bien naza na posa boyoka très bien. OK? Boyoka ngo très bien et puis torozonga pour commenter. Merci beaucoup en tout cas et puis bref à ce qui fait aujourd'hui. Mes condoléances à tous ceux-là qui sont éprouvés. Courage à ceux qui ont de problèmes. Bonne guérison à tout le malade dans tous les 4 coins du monde. OK? Merci beaucoup en tout cas. Merci Nabapel Nabino, Naba eloge na bino en tout cas ezopesa nga lisusu makasi ya osala la bino musala to na ozana matière kobosana te tindelanga na numéro nanga WhatsApp tokoya nango biso to fingaka te. Moi je n'insulte pas to lobaka bo solo ya mabe ezali soki ya mabe eza to loba soki pe ya malamu ezali pourquoi pas to lobelango. OK? Alors sans plus tarder suivons d'abord ça et on se retrouve tout juste après. Let's go. Mbongo eza pa na yete ye ayaki na makampa na yo po yondo landela makamba mbongo yondo okende ko négocier yondo mutu kulanda ba négocier. D'accord. Yo kaka bien. Voilà ce qu'on doit faire. Parti wana ngana eba imeti soka yebsanga bongo wana ngana négocier. Alors elo to sala des abos. Il faut se calmer d'abord. To abima na kata lisolo wana. Yokanga bien. Naina.
respect, hein? S'il vous plaît. Dans le biboy. Yé, toyo karaki boy. Ce qui image bimiso, batu ba négocier, ba bando benga. Normalement, batu ba yebi numéro na ngate, parce que ngana tie numéro te. Ba yebi source, lika moningi zati. Ba ko contacter na. To réfléchir ngana, ba ko contacter mutute. Ça c'est un. Erreur peut-être tout ça là qui. Tango oyo, image on les a kolika. Il fallait qu'on tienne numéro ya contact. Tokato si misango peut-être mutu moboye azali ta avocat na biso. Azali ta avocat moko net avocat na yo. Pourtant numéro na bazo benga yazo yamba et puis ako faire face na bato na sa qui va toucher. Première erreur tout ça. Bon ils appellent erreur ils appellent trop tard. Parce que na yoka pourquoi ils appellent yoka oui négociation que ne m'abete parce que yo vous a sécurisé. Vous avez la place pour vous couper. Mais vous allez sécuriser. Vous le dites que dans ta place pour vous. Vous avez moi quelque chose qui moi place moi en attendant. L'État va négocier un avocat. Et poto bakanga pe mutu. Yo ba teke poto ko eza trop dangereux. Oh, poto kanga mutu. Poto ko ba ozo facilement parce que poto soja Interpol indique message mutu na place boy. Ne ba fiyo peut bien. Pe ba so mission. Oui, ils ont bon côté. Boy ba côté. Non. Moninga ina miniti ona zaki na posa mbongo. Expliquez ngai nanu. Yebisa nga vérité. Wana ekipesa biso mbongo. Er to yeba na yo o assurer biso ke tokozwa tokobanda 250,000 ya débat so to komi na makambo. Ah, yobi. $250,000 yo bi amu papa nango. Non, je n'ai pas dit ça. Peut-être yo kinga mabe. Non. 250,000 mutuku ta bomi mutuku. Ako futa kutu bo monte boyo so 250,000. Et là pour ça la lobby yo kanga bien. Yo na mutu na yo na Serge. Boko mati, boko tana mamantina ou bien deni boko yo kala neni to ko sala eloko yo. Pour permettre kimia ezara. Merci ona kokoti matena okotambola te na commune insiki. Otambola te neni mais faut bi makakati. Mais ceux qui aussi attaquent armes, vous avez sécurité. Vous avez monté là? Mais pas votre personne bongo. Vous êtes taxi express. Mais la voiture là pas personne bongo. Pour vous alawana, tu wana pa yawana, comme ça pour solo lito trouver compromis comment on va monter une nouvelle stratégie pour la OSA. C'est comme ça. Et puis ça a besoin de ça déploiement. Pas personne moi quelque chose. Oh, il y a pas se maîtriser quelque part. Mais dans l'IA, binobo solana, nous pouvons monter stratégie dans matinana, total, comment on peut faire pour la obéir sa situation? Effectivement, batona na qui va au lukayo. C'est ça. Mais comment on va faire maintenant? Yango na solo panayo. Au lieu mata. C'est ce qu'on doit faire. Donc yo Serge na mutuno na mère bovandi na. Total, comment on peut faire? Bon problème c'est comme ça. Vous comprenez? Bon, ceux qui ont vu, Naza a besoin de aide. Vous pouvez ça, il n'y a pas de problème. Serge, vous pouvez un numéro, il y a des moutfuna benga. Serge, wana, vous pouvez un numéro. Serge, vous pouvez un numéro, il y a des moutfuna contacter. Ezoswana Motema. J'ai cherché l'église, j'ai trouvé dans le monde. J'ai cherché l'église, j'ai trouvé dans le monde. Les lobes ba bongo limité, mateme ba bongo li makolo. Ba pasteur à Congo, boza ba folelo, boza ba folobi okuna. Na ye kolobela Mose Nanzamo la posté évangéliste Kabuntu Alessa. Na ye kolobela évangéliste Kabuntu Alessa. Jérémie Kabamba voyant. Na banga motote na respecté abatu, mais na banga nenzambe. Mutasimi pe maranga zate.
Kabunjalesa salibino nini. Bozana ba église, bozana bandimi, bozana basi, bozana bana, botika via Kabunjiwalesa. Personnellement, dans la matanga, ça fait 3 semaines on s'en va vidéoter parce que j'ai perdu ma soeur. Mais là, yo défendre évangéliste de Kabunjiwalesa pour la mitema mabe, ba pasteur aussi là. Boyibola ki sabatunini, kena nzambe na biso sala kate, miracle za réel. Nzambe miracle azali abotisa bikomba azo biloko pamba pambola bo bakoya kombo Yesu telemisa bo baloka makombo Yesu delivra soki yozala nzambe te eza basai na nzambe suba na nzambe boti koyebisa bato ke Kabunjiwalesa aza mutu amakiona bobimisi mwana oyo avoya ce petit aza mutu amisala mabe balobaka nasala témoignage bako Kabunjiwalesa kabela bato bambongo asomela bato bamituka asalisa yo témoignage apesa le côté mais mon frère soki ya solo bapasteur oyo batindi yo toa déjà na bavoice même ici vidéo que tu faisais na bureau ya pasteur oyo osalaki toyebi ye nga nazozela kolo nguma lokolo bike kolo nguma ya nyongwa yaka tozela kolo nguma tu es maudit petit o maudit na yo na bapasteur oyo batindi yo boza 4 pasteurs botika lokutako Kabunjiwalesa bomeli bino nani Kabunjiwalesa welisi bino na nini soki osila papa biso tende totinda yo sila biso tende totinda yo koma biloba loba pasteur a réseaux sociaux azalaka te mosala nzambe azalaka na église église ino eza pa meme na 30 personnes otelemela bato bazala nzambe Kabunjiwalesa asali bino nini nazosenga bafidèle nyonso ya église ya pasteur Kabunjiwalesa wana mosali na nzambe ya solo wana mosali na nzambe bomoi kabamba voyage je suis Kabunjiwalesa bolanda ba témoignage ana te babambaka manga mbumaka manga libanga kala mbumo esa nini etela nzinjalanda kaka etika poteza nzinjalanda esika manga kotereza bakritike Kabunjiwalesa batonga ye po azosala makambo bango bazala ngo te bango babanda liboso batika na nsima ya ye nsima bandi liboso Yesu yo tala ndenge okomisi ngai nzamba Kabunjiwalesa na bapaye bolinga bofinga mosai na nzambe d'avance la plupart ya bapaye nyonso boza bino bapede boza bino tina te Jérémie Kabamba je suis Kabunjiwalesa oya koya biso pe tokoya trop c'est trop Kabunjiwalesa c'est mon vieux moto na nzambe bangwana basila basila tina lifobo bakenda osengaka bambongo ke bagaranti esili tala kake na elongi Kabunjiwalesa yanga tiens. Oui, allô papa. Les engaïnes na chi numéro na longo numéro wana po bazobenga nga mingi fort. Ok. Balobi. Eluka ngo kumotambola. Ngai na tamboli te naza kutuka ndi na ndako na abi eluka ngo ezotambola. Ouais, ezotambola déjà bazobenga nga zotala. Bazotala nga bazobenga benga fort. Unakoma komoni. Sio wana. Tino wana mama komaka Yves Masamba. Na mboka na ngayo. Tout na côté mission na bâti de quelque chose. Ça va na pourquoi? C'est beau papa. Na Rosela vraiment signe. Yves Masamba. Yamwana. D'accord. Merci. Azaki na raison. Pour ceux qui vraiment, pour ceux qui bon côté biso de ngai to sala on ande biso. Ninge ko mama na rangi soka yupo tega ki fasi. Kinsoka yupo tega ki fasi. Oui, donc il y a beaucoup de papa.
Merci vraiment papa na ozilango vraiment. Merci papa. Il faut effacer ma connaissance dans la nalongola yango deja nazotika nalongola nanu te nanu te awuti kobenga azokomprendre nga te ayebisi nga na abenga yo nayebi te nanu te nanu kuta tikela mabeti bato nyonso apoto bazusuku nga na obalanga te ça va numéro président numéro yana numéro na wakala wala koyamba ngo suti parce que na minute basalanga mabeti basalanga mabeti balukanga te mais il faut déplacer place où ba yebi yo sala bayebilinga na en place te bayebilinga na en place te loko bayebi place te yo vanda na yo kaka ko apparaître trop te po bato apoto deya bakomoluka yo nga deja moto wana lobi nazali na émission keke pa abengi nganga nazali na retard ya okende kuna donc naokende kuna ta mosu lelo olo mais de toute façon ozala pikinga ekopesa mbongo na soki kutuna mamatina mais de toute façon ozala pikinga ekopesa mbongo na soki kutuna mamatina omonike soki nasalaka émission no enge ezala desordre enge ezala mama na desordre lisusu makasi mais sikoyo omoni epi
soki mwa youtube mwa mokili ya kotumo bayebaneli biti omoni ndenge bazela ngai soki mwa temps yo kosala référence jamais na nga kosala référence jamais na pananga kosala jamais référence jamais na koloba kutunde te yo kosala référence jamais na nga kosala référence jamais na pananga kosala jamais référence jamais na koloba kutunde te so po baobenga yo bakonzi baobenga yo okolia bakonzi baobenga yo okolia fo batme ndenge ezana olitaka obia ite beta nanu basomba ngo nanu yo kowela nanu te ezalaka nanu etambola nanu mpo sikoyo eza neti okweyisi empire moko alors yo sikoyo otomona teke ndenge ezoyeni defe bato yo ozotia président kambo pani parce que olobi bendaki tala makambo ndenge ezalaka donc bamama wana baorekipere yango batusuko bazorekipere yango ebandi kokende siko ezokende balife ebandi deja ya bato nyonso babandi bapeto babetaka babiloko wana nesi bazwi ndenge ekendaka ntango ekie sikoyo bayebeki victime en tant que victime yana esika omemo te parce que preuve image eza yo otikalaka we ndenge ezaka nezaki bo bango balobisinga yo otikalaka we ndenge ezaka nezaki bo bango balobisinga nde balobisinga ata baye na bato bacontredire yo moi depuis babi omoni baosa contradiction nanu te mpo bayebi ke osalaki yango en plein air soki ezalaki babiloko ya mike te oyo okuta eleki ya mareka bao bakoyeba te otue na maria mpo meme ata osololi na maria bato bamona église omona eloko sikoyo visite mwana parce que omoni yango na église batie yo omoni nde bamonte batie yo na église ozotémoigne ozoloba epuis na suku mpe wi fami na nga makambo ya fami na nga ebebi sikoyo bato bato donc oluka yo ozela papa yango kasi nabengaki na libanda obengo nde mpona yebisa mwa eloko wana oyebisa yango edenga mikolo mpo naza na ndako na abima te na libanda obengo nde mpona yebisa mwa eloko wana oyebisa yango edenga mikolo mpo naza na ndako na abima te bakozalaka na pression te omoni nde babalozwa yo te na papa na yo epandenge oyebisa nalobi ezali natikaki message ntango so azuba yo te ereranga nasali ifale na biro na ye pana yo oyebisaki ife pesa ye komo nayebisaki yo kozoyamba ya telefone te eske tosolopa mbala moko olongoli biloko yo mpe sipomaka kuna yo mpe tiaka nini mwa boye sipomaka kuna eske tosolopa mbala moko olongoli biloko yo mpe sipomaka kuna yo mpe tiaka nini mwa boye sipomaka kuna te kotelanga eza problème ça va zela benga ye na Bonsoir papa ngai naza kimia te lelo nabimi vraimen na ndako te mpo nazwi baimage na ngai nyonso wana ezotambola makasi nazwi vraimen kimia te banombre de vie oyo naomona deja ekomi kosalasala wana ngai nawa kimia te epuis nasali image wana natikaki kozwaki biloko te moto aya atindela nka $20 apamba $20 wana eza vi na ngai nyonso te oyo na bbc image nga bakisi wana nakendanga moko te tokendaka kotika bakisi wana biso moko na propre volonté na biso sikoyo nga nasali bamakambo wana nyonso na bofilme nga bopiblie eloko wana ekomi da koleka partout nazozwa assurance te naza te na assurance moko te oyo bino bopesaki ngai ke nakozala bien nakozala nini nazalaki namona te assurance moko te ve baboye nakokoka te jamais nakozala mal à l'aise boye likolo ya likambo moko boye nazwila te nano eloko te mpo namona da ndenge makambo ekende nga naza nde ya danger yosa te na miniti oyo awa nga nde moto naza en danger donc sikoyo so likambo ekomeli ngai nakolinga teke likambo ekomela ngai ya mabe yango sikoyo nalobi boye lelo nde eza biso kopesa ngai position ya mbongo te oyo nga nakokozwa mpo nga mona survivre na ndenge na ngai nasalelaki bamakambo wana parceke bino nde bofilimaki ngai bozwi image na nga deja bapibli yango siko nga moko kolo likambo nazoyeba biso suite te $20 eza vi na ngai mobimba
batindeli ngaka $20 nazokoka kuti meme mpa kolia kuti ezozala te donc nde eza boye ngai lelo kaka afopesa nga suite nayeba deja combien mbongo oyo kopesa ngai nazala nango deja parce que namona kaka clair te nazomona donc position moko salire nde na boye nakokende kaka mbaa moko nake kaka kodenonse na mokili malingi eyeba deja que bato nde bazwaki nga bafilme ngai mpo nga nakolinga te kaka mbaa mo image nange ezotambola bongo bato bazolobela yango nga mbaa moko na perte kaka bongo mbala moko te na olinga eloko wana te. nauti kobenga ye nde nakataki nauti kobenga ye nde azoyebisa nga makambo mbongo eza pa na yo eza pa na ye te ye ayaki na makambo pa na yo yo nde olandela makambo mbongo yo nde okende konégocie yo nde moto kolanda banégocie. Ah, d'accord. Yo kaka bien. Voilà ce qu'on doit faire. Parti wana nga na yeba ye maîtrise soki ayebisa nga bongo wana nga na négocier. Alors eloko tokosala eza boye yo il faut se calmer d'abord. Abima na kata lisolo wana négociation mbongo ezalaki pa na yo ezalaki pa na yo yokanga bien ngai na peti ozokangelanga okokangelanga te natuni ozokangelanga nalobi boye zala mwa respect s'il vous plaît nalobi boye ye toyokanaki boye soki image bimiso bato banégocie babanda obenga normalement bato bayebi nimero na nga te parce que nga natie nimero te bayebi source ya likambo ndenge eza te bakokontakte nani to réfléchi nga na bakokontakte motu te ça c'est un erreur peut-être tosalaki ntango oyo image wana eza koleka il fallait kotia nimero ya contact tokatosimisa peut-être mutu moko boye aza neti avocat na biso aoza neti avocat moko neti avocat na yo potao nimero wana bazobenga ye azoyamba epuis akofaire face na bato wana saki batouche première erreur tosali bo eza mpe erreur te eza mpe trop tard te parce que na yoka pourquoi eza trop yoka oui ekende mabe te parce que yo koza sécurisé ozalaka na place moko ekopere mais oza na sécurisé olobi okende ata place moko boye ozwi ata mwa quelque chose oki mwa place moko en attendant le temps bazonégocier un avocat poto bakanga mpe motu yoyeba teke poto koyo eza trop dangereux poto okanga motu te kutu poto kutu bakozwa yo facilement parce que poto soki ya interpol etindika message moto wana na place boye nde basuki yo mpenza bien bien mpe bazongisi yo kini oui ezala bongo te boyo oyeba yango te non moni ngai na miniti oyo nazalaki na posa mbongo explike ngai nano yebisanga verité wana ekipesa biso mbongo ere toyeba na yo oasire biso ke tokozwa tokobanda 250,000 ya debate soki tokomi na makambo yo mpe $250,000 yo ebi yango pa valeur nango non je n'ai pas dit ça peut-être oyoki nga mabe non 250,000 motukutu abomi motukutu akofuta kutu bongo te boyo 250,000 eloko bokosala lobi yokanga bien yo na motu na yo na Serge bokoma ti bokutana na mama ntina ou bien ndeni boyokana ndeni tokoki kosala eloko oyo po epermettre kimia ezala otambola te nakomi na inseki otambola te nde nini mais obima kaka te mais soki ozwi ata kar moko boye baoza na sécurité oza moto ya naza na mbongo te naza moto ya makolo naza me bakopesa mbongo te ozwi taxi express me nakotinda bapesa mbongo po bozala wana to wana mpe aya wana comme ça bosololi to trouver compromis comment on va monter une nouvelle stratégie pour la OSA c'est comme ça et puis ça on a besoin de ça déplacement bakopesa moi quelque chose pour oyebake okosymétriser quelque part mais na linga bino bosolola nano po bomonter stratégie na matina na bato wana totala comment on peut faire mpona obimisa situation oyo
Effectivement, Batouana n'a dit que Baolukayo. C'est ça. Mais comment on va faire maintenant? Yango Nazolo, au lieu mata. C'est ce qu'on doit faire. Donc, Serge, là, na mère Bouvandi, là, comment on peut faire? C'est bon, problème qui est comme ça. Vous comprenez? On a été sur la lune, bon, ceux qui ont vu, Naza a besoin de aide. On peut ça, il n'y a pas de problème. Serge, oyo pesa nga numéro, yende mutufuna benga. Serge, Juana, oyo pesa nga numéro. Serge, oyo pesa nga numéro, yende mutufuna contacter. Denis Lesi, wow. Naseki na lembi. Obi ke parti on nga na retenir ezaka parce que mikolo semaine autre aussi les on nga na mambo Denis Lesi na pasteur Walesa. Donc matière et côté oui. Ezaka actualité photo lobelango bandeko. Parti on nga na retenir na vidéo oyo ezaka ka place Denis Lesi abi mutu mona na R5 abi bolaka inga $250,000. Denis Lesi abi ka $250,000. Mutu kuto abomaka mutu bapesaka e prix wana te. Donc bayoka na kiso ki $50,000. Maman, c'est ba bana bambongo ba Denis Lesi bana bambongo. Pona ka ko humilier moninga ko salir image ya moninga. Pona ko salir image ya moninga. Donc on pesa mutu $50,000. Moi nango kuta leli ye moko alobi jusque là ba pesi kaka $20. Jusque là ba pesi kaka $20. Wow. Mon qu'il est compliqué hein. Le monde est méchant. Hein? Zambe. Obi na fandi boye. Na lobi yo kofanda non, il y a des gens au ba ba complot pona yo. Il y a des gens ba complot que yé tokola ki sae. Donc oyo Denis Lesi wanga na ndenge nini parce que eza na émission mo Denis Lesi aleki bandeko na ya nango na koyela bino pe ba image ya Denis Lesi. Donc à côté si pe mama Tina na makambo na ye. Donc moi si na mama Tina yé pas côté na makambo wana. Bon que n'est pas mama Tina a pesa bino mbordon. C'est que moi si ya Denis Lesi yé ayebi makambo nyonso oyo mobile na sala kaza conscient nango. Yango bandeko bo pona ba église bo sambelaka. Na mona ki la fois passée mama Tina azoteya hey bino bato lingi choko bino bato linga mibala bato bino bato bolataka donc yepe akomi koteya ka lokola ba genre lokola pasteur Marcelo bateyaka maman Joël maman Joël Kabasi les façons bateyaka donc baoteya makambo ya social quoi makambo ya vie de société donc on peut ça exemple oui aoteya aolobane bien mais comment na image ya mobali na ende beba biso nyo sotebi Denis Lesi oui à l'époque abando te ya bien azaki na ba prophétie ya solo mais lelo oyo aujourd'hui là lelo otobeta li sur la Denis Lesi tala comment est-ce que ba exposer au moins na vie soki nzambe alobi exposer yo a humilier yo ndeko oyebike yo moko place oza au comprendre te et comme ndenge nini pourquoi salami bo oui eza nzambe exposer parce que témoignage au bano basali ya basalaki et pas pasteur de Walesa ezaki témoignage ya solo ba ye bango moko mutu atindaki bango te mais tellement na ebité qu'est-ce eloko et salamaki ndenge nini Denis Lesi a contacté sorry et salamaki ndenge nini Denis Lesi a contacté bana wana a contacté bano ya nganga oyo a contacté bango pour basa la faux témoignage donc ndenge bazalaki wana mutu abandaki ko filmer bango c'est Denis Lesi nde abandaki ko filmer bango donc Denis Lesi abandaki ko filmer bango abandaki ko filmer mwana wana bota niveau
Botala niveau parce que aoleka na émission ko se défendre po amuna makasi akoleka bandeko he mamoyo nzambe na ngai makambo ekomi kilengi makambo ekomi kilengi totala niveau hein omona niveau basali na nzambe omona niveau ezo salama oui aujourd'hui babamba kaka libanga na manga oyo eza ya kotela nde babamba libanga kaka na manga oyo eza ya kotela nde babamba ngo libanga. Aujourd'hui, Pasteur Walesa, oui, toyebi ke aza élevé, nzamba zo salela ye, mais il y a d'autres gens ba okotaka doute babi que non, Pasteur Walesa asela nzambe na bosolo te. Alors, mutu na mutu ana conviction na, eza na mutu mususu yo zo ndima ye ki asela nzambe, mais mutu mususu pe a ondima ne ta omona ke non te wana eza ba aventure asela ni nzambe te. Mais bino mo bomoni eza kutu ya ko discuter te toki mungongo a denile sinde azoloba na bino elikambo ane betaki eloko ane beti eloko ane vidéo oyo basalaki bota niveau siko mosala nzambe boye pe ya boye obenge o se confier pa na ye obenge pe papa j'ai un problème grave papa prie pour moi papa j'ai un problème bandeko eloko aboye ata bino moko même vous-même ata bino moko tokomi wapi tozo suka wapi tozo koma wapi na makambo aboye Pasteur Walesa alobi aeda Denis Lesi apesa na mbongo ya garantie metala mutu yango yango réseaux sociaux o ekomi matiso ko kitisa o omoni nzambe sora alobi apeso mukongo apeso mukongo yango moni na vie il y a d'autres personnes hein soro moni na nzela o souffrir kozano pressé ko yokele mawati ne sois pas pressé parce que au moins ba genre ya batwana nzambe déjà boakisi nzambe apesi mukongo ba genre ya batwana ko yokele mawati parce que soro moni azo souffrir bongo peut-être nzambe c'est Dieu eza nzambe nzamba boakisi nzamba apesi mukongo donc nzambe aokipe ekutu te nzamba boakisi apesi mukongo yo moni boy ozo yokele mawa tu as pitié pour lui mais nzambe atali abi oyo aza yanga te oyo na boakisi ye omonaka makambo ezosimba te oyo eza nzambe nde moto exposé ye c'est Dieu yongo yozo kosa biso na ba réseaux sociaux yo sali ba miracle lukuta oyo kosi ba miracle manki na oui tala atangi na kombo ya honorable Guy Lwando abiye palinga makambo wana azo assurer moi noke bako protéger yo kobanga te ba protéger yo kima bodo il faut luka place wana il faut donc abisa na mwana na longwa na place ozo longwa place o fanda ki wana kende place musuba o protéger yo. Mais moi nango azuka $20 ata bino moko ebele ya kuya makasi boyo ozo sala Pasteur Walesa ana mwana nano a député à part wana en église na ye il a des gens azana bato ba honorable ba ministre bazana église wana mais yo ozo tia vie ya mwana bato en danger pour un $20 mais c'est que Denis Lesi monter mama be pour un $20 on peut ça mwana bato $5,000 te aki matake na ta Angola akima kendata soki pays nini akima kendata wapi metala ozolunga kocha vie ya mwana bato en danger ligola ya $20 tala niveau mais mwana na pe batali babi ebela risque oyo ozwi na vie pour un $20 pour un $20 waouh c'est pitié donc mama tina pe ayebi dossier donc bato nyonso o basala ba manki na wana mwasi na ye ayebi dossier wana. Waouh, ça fait mal, hein? Franchement. Franchement. Et ça passe, ça fait très mal. Et ça passe. Et ça passe. Alors, mes amours, je suis pratiquement à la fin. Binomo on a choubo qui dossier oyo to silisi on a noté. Eza nanu. Au moins dossier o eza nanu toko yaka nango kaka. Dossier o eza nanu. Denis Lesi na oki wana leki na émission a pe sa explication. To yoka na pe explication à Denis Lesi po to yoki oyo. Il faut to yoka pe kote kuna Denis Lesi alobi nini. Po soka oloba lukuta e yeba naka to kange lukuta.
na makambo azoloba wana soki eza lokuta tokoyeba kaka. Shame. Alors, merci beaucoup en tout cas. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Partagez massivement nos vidéos, aimez et commentez. Marambo et ndongo. Toye bakaka. Ata bayemba baloba na mukula suka basela nzamba lokuta tokoye babango na misala na bango tokoye babango. Alors, merci beaucoup en tout cas. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information en temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.